Alléluia. Shalom, shalom, shalom. Shalom, shalom. Alléluia, nzambaza malamu. Shalom Yassina. Ngola nzamba pambola yo ma chérie. Shalom, shalom, que le nom de l'Éternel soit élevé ce soir. Shalom, shalom Freddy Mungapa. Nzambe na lola apambola yo, nzambe na lola amona yo na pokwa lelo. Alléluia, il est merveilleux. Nzambe akokani na moto te, Jésus. Yesu na ngai abongi nango. Nayemba, nayembela nani. Nayemba, nakoyembela nani. Nakoyembela Yesu, kolo masia nanga. Omoi nanga nyoso. Alléluia. Il est Dieu, il est merveilleux, Jésus. Nzambo akokani na moto te. Nzambo asala au-delà de nos pensées. Yango toeka na pokwa lelo kotombola lisusu nzambe wana. Que le nom de l'Éternel soit béni. Alléluia. Shalom Lydie, shalom ma chérie. Na sepeli vraiment komona yo nzambe na lola pambola yo ma petite sœur propre. Shalom Diamante. Wow. Nzamba zwa lokumu yaya. Diamante, I'm so happy. I'm so very happy. And you know why I'm happy. I'm very, very happy to see you tonight. God bless you, darling. God bless you. God bless you. Alléluia. Il est Dieu, il est merveilleux. Nzambaza malamu. Alléluia. Voilà, nous partageons, te partager, please. Te partager ma vidéo na biso. On a juste quelques minutes. Te partager vraiment ma vidéo na biso. Partager. Juste pour nous rappeler peut-être comment ya bosanaki ou bien pour ya kopesa ba oyo pe bazwaki occasion ya koyeba te ke dolekaka lelo maintenant ozo partager vidéo ezo permettre bandeko wana bayeba ko recevoir grâce au ngana tozozwa cet après-midi. Shalom Bibi, shalom Bibi, nzambe na lola pambola yo ma copine d'enfance, ma sœur, tu es tout, nzamba pambola yo, nzamba mona yo bisika ozali. Alléluia. Il est Dieu, il est Dieu, il est Dieu, il est Dieu. Nzambaza malamu bien aimé. Na répétera toujours Nzambaza malamu parce que ce qui tozoza na bomoi c'est une grâce au ngana yo tozozwa. Eza na ba propre forme na biso te tozo mériter pe yango te. Eza ka ngolu o Nzambaza lingana yo tozala compter parmi ba vivants. Alléluia. Il est Dieu, il est Dieu, il est merveilleux. Nzamba kokani na moto te, nzamba makambo minene. Tozo tombola ye. Alléluia. Le Dieu redoutable. Ce soir toeka kako élevé toye na présence na ye aza malamu. Alléluia. Nzambe a kokani na moto te. Nzambe oya bateli ngai na yo depuis semaine passée. Et à Salibiso grâce tokutani encore cet après-midi na pokwa lelo pour parler de sa part. Tikato pesa nzambe wana merci. Tikato pesa nzambe wana lokumu aza au-dessus de toutes choses. Bien-aimé, tozo partager vidéo na biso. Tozo partager vidéo na biso. Tozo partager vidéo na biso. Tozo partager, bien-aimé, partager vidéo. Alléluia. Alléluia. Aza malamu. Tobeteli Yesu maboko bisika tozali. Tobeteli maboko, il est digne de louange et d'adoration. Bien-aimé, acclamons, acclamons, acclamons
azo mérité l'acclamation na biso cet après-midi. Nzambo apesi yo maboko bien-aimé, maboko o ezo simba, betela ye maboko, il est au-dessus de toutes les choses. Tozo tombola ye na après-midi ya lelo, shalom na nu nzamba pambola yo, tozo betela nzambe maboko, azo mérité ba offrande et acclamation na biso cet après-midi. Shalom maman Mira. Nzambe ya pambola yo maman, merci pour ta présence, merci pour ton soutien, que le Dieu te comble encore de sa grâce. Alléluia, acclamons, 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 acclamons c'est Dieu. Betela nzambe maboko, betela ye maboko, bisika tozali, betela ye maboko, il est merveilleux, le Dieu qui nous a protégés, le Dieu qui nous a gardés, le Dieu qui nous a donné ce souffle de vie à Ophélie bien-aimé. To mérité yango te, nous n'avons pas mérité. Tozo betela ye kaka maboko, eza signe ya action de grâce. Tozo zongisa na poko lelo na présence na ye. Bien-aimé ba o bazana ba hôpitaux, to leki bango na eloko te. Pona koyebisa nzambe merci, pona ko recommander Seigneur poko lelo na maboko ya nzambe. Bien-aimé toza reconnaissance, toza la reconnaissance à travers maboko na biso ce soir. Ya kotombo la kaka bonzambe na ye na poko lelo à travers maboko na biso ezala signe ya reconnaissance liboso na ye oya apesi ngai na yo pema ya Ophélie, apesi ngai na yo maloba, apesi ngai na yo miso bien-aimé. Nous pouvons marcher, nous pouvons toucher, nous pouvons voir. Yango tozo betela ye maboko ce soir. Alléluia, alléluia, alléluia. Reçois l'offrande d'acclamation éternelle et Dieu de gloire. Mon âme te bénit Jésus. Alléluia. Seigneur, tu es Dieu. Seigneur, tu es Dieu. Au-dessus de toutes les choses, nzambe na moni ete obele yo kosi na Yuda. Yawe to beteli yo maboko na poko lelo. Yawe maboko na biso ezo beta makaka pona lokumu ya kombo na yo ce soir. Kumama na yo nzambe ya makambo ya minene. Kumama na yo nzambo akokani na moto te. Kumama na yo nzambo asala au-delà de nos pensées. Kumama na yo le roi des rois. Alléluia. Seigneur, tu es Dieu. Seigneur, tu es Dieu. Seigneur, tu es Dieu. Au-dessus de toutes les choses. Yahweh to betelio maboko. To tombolio na poko lelo. Nous élevons le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Le nom qui est au-dessus de toutes les choses. Le nom qui est au-dessus de toutes les choses. To tomboli kombo Yesu Masia na poko lelo. To tombolio nzambe na makambo minene. Oh, le créateur de cieux et de la terre. To tombolio l'étoile brillante du matin. To tombolio El Shaddai. Elohim et to tombolio. Jéhovah Chikelu Yahweh to tombolio ce soir. Seigneur tomboama. Yahweh tomboama na poko lelo. Yahweh tomboama na poko lelo. Nzambe mosusu azate. Yahweh to tombolio. Oh makasa baye balemba. Yahweh to tombolio. Elike ya basantu. Yahweh to tombolio. La réponse à nos questions. Yahweh to tombolio. La pierre angulaire. Yahweh to tombolio. Maïna bomoyi. Yahweh to tombolio. Les rejetons de la postérité de David. Yahweh to tombolio. Oh les lions de la tribu de Juda. Yahweh to tombolio. Alléluia. Seigneur, tu es Dieu. Seigneur, tu es Dieu. Seigneur, tu es Dieu. Au-dessus de toutes les choses. Le Dieu créateur, c'est toi. Oh, les souverains sacrificateurs, c'est toi. Alléluia. Oh, le pain de vie. Seigneur, na tombolio. Na tombolio kosina Yuda. Le médecin par excellence. Nzambo asilisa maladie. Ata ominga nga pesa badele. Maladie o wabengi incurable. Seigneur, yo pesa guérison. Sikato tombola yo ce soir. Sikato tombola yo ce soir. Sikato tombola yo ce soir. Na mona nzambe. Mwasi azanga ba trompe ba kobota. Kaka yondo koki ko sala makambo boye. Nzambe sikato tombola yo na poko lelo. O sala ba opération ezanga cicatrice. Yawe sikana tombola yo na poko lelo. To tombolio éternel est Dieu. To tombolio la main cachée. Alléluia. Seigneur, tu es merveilleux. Seigneur, tu es merveilleux. Bien-aimé, acclame pour le Seigneur.
Acclame pour le Seigneur. Sa présence est là. Sa présence est là. Sa présence est au milieu de nous. Tozo pesaye. Offrande d'acclamation n'a pas quoi lelo. Tozo pesaye. Offrande d'acclamation n'a pas quoi lelo. Il est Dieu. Il est Dieu. Au-dessus de toutes les choses. Nzambe mosusu azate. Nzambe mosusu azate. Tikato tombo la ye. Yewa lokotaka na poussière. Apesa moto valere. Nani akoki ko sala makamba boye. Ye kaka koki ko sala makamba malonga. Na kata ba vi na biso. Yango toza ko acclamer ye. Toza ko acclamer ye. Nzambo abateli yo bien aimé. Nzambo abateli libota na yo. Abateli mama na yo. Abateli bana. Abateli mobali. Abateli mwasi. Bien aimé betela ye maboko. Betela ye maboko na poko lelo. Betela ye maboko na poko lelo. Ata santé za bien te. Loba nzambe na beteli yo maboko. Loba nzambe na pesi yo merci. Parce que tu as permis que santé n'engage la bien te. Ata likambu moko ezo simba te. Ce soir loba nzambe na beteli yo kaka maboko. Na beteli yo kaka maboko. Parce que tu as permis que likambu wane simba te. Bien aimé betela ye maboko. Alléluia. Il est Dieu. Il est Dieu. Il est Dieu. Il est Dieu. Au-dessus de toutes les choses. Le Dieu créateur. Betela ye maboko. Nzambo azo renouveler. Souffle de vie chaque matin. Nikolo ya bomo inayo. Betela nzambe wana maboko. Nzambo asala yongolu. Babenga olelo mwasi ya libala. Nzambo asala ngolu. Babenga olelo mobali ya libala. Nzambo asala ngolu. Babenga yo lelo mama. Na bopete nyonso. Babenga yo mama. Nzambo asala ngolu. Okenda ba maternité. Ozonga. Kasi ezaki pe na bato mosusu. Bakenda maternité. Moko atikala moko azonga. Yango betela nzambe wana maboko. Betela nzambe wana maboko. Il est l'éternel Dieu. Il est l'éternel Dieu. Atala ka ba diplôme te. Po atombo la moto. Atala ka français na mon côté. Atala ka anglais na mon côté. Atala ka bisika yo wuta te. Atala ka libota oyo bimate. Bien aimé betela ye kaka maboko. Betela ye kaka maboko. Betela ye maboko. Il est merveilleux. Il est merveilleux. Le prince de paix. Alléluia. Nzambo azo peso kimia. Ata musale zate. Azo pouvoir na besoin na yo. Betela kaka nzambe wana maboko. Betela kaka nzambe wana maboko. Il est merveilleux, c'est Dieu. Alléluia. Il est incomparable. Oh Jésus. Tiawe to beteli yo maboko na poko alelo. To beteli kaka yo maboko. Olokota biso na poto poto Yesu. Alléluia. O changea identité ya bana na yo. Alléluia. Yawe tozo betelo kaka maboko. Tozo betelo kaka maboko. Na mona mwasi ya ndumba. O mokili ba pesa ba kombo. O mokili ba seka. Lelo koma mosali na yo. Lelo benga ma servante na yo. O pesa valeur na miso ya bato. Yango tozo betelo maboko. Yango tozo betelo kaka maboko. Yo o changeaka. Identité ya bato Yesu. Nanya kokani na yo. Nanya zalo kola yo. Nanya zalo kola yo. Oh le père des orphelins. Moi no akufela baboti. Nzambe yo lokota. O lokota. O kotisa ba klasi. Lelo batuana bakoma ba quelqu'un. Na sena moi oyo. Nanya zalo kola yo. Le mari de veuve. Na mona mwasi oyo nzambe. Libote botola biloko. Famille mobali ba botola. Famille mobali ba bengana. Atelengana na bana libanda. Seigneur, tu as ramassé cette femme. Olokota mwasi wana. Opesa ye valeur Yesu. Alléluia. Nanya zalo kola yo. Nanya kokani na yo nzambe na bomoi. Na moni ete. Na moni ete. Ba stérile ba bota. Ba stérile ba simba bana. Ba stérile ba simba bana. Nanya zalo kola yo. Ta main puissante. Ezo batela mwana. 9 mwana libumu. Minganga baloba. Matrice ezate. Minganga baloba. Kolo eko simba mwana te. Minganga baloba. Libumu eko mema mwana te. Mais ta main puissante. Et batela mwana. Nakata libumu. Seigneur, pendant 9 mois. Seigneur, pendant 9 mois. Si kana betela yo maboko. Na betela yo maboko ce soir. Na betela yo maboko. Alléluia. Seigneur, tu es Dieu. Ozanzambe. Ozanzambe. Moto bafinga. Moto bachola. Babenga ye kisita. Babenga ye ekomba. Ya o changea situation ya vie na ye. O changea situation ya vie ya moto
lelo. Ozamalamu. Alléluia. Alléluia. Le Dieu tout-puissant. Famille Oezanga Kombo. Famille Oezanga Kombo. Batala liboso pesima. Bamana motote. Batala liboso pesima. Batala na motote. Kasi yawe mokolo bakuta na kina yo. Mokolo bakuta na kina yo. Yondo koma moto na bango. Yondo koma moto na bango. Yondo koma moto na bango. Opesa famille wana valeur. Opesa famille wana kombo. Yango tikana tombo la yo. Tikana sanjo la yo. Nzambo alokotanga. Alokotanga na poto. Olokotanga na celibat. Olokotanga na stérilité. Olokotanga na masumu. Olokotanga na kindumba. Ochanjanga nzambe. Sikana kumisa yo. Tu as changé mon identité. Tu as changé mon identité. Yahweh tikana tombola yo Jésus. Alléluia. Oh yes. Seigneur, tu es merveilleux. Jésus. Ozamalamu Yesu. Alléluia. Ozamalamu éternel et Dieu de gloire. Bien-aimé, adore ces dieux. Banda kaka pour adorer. Banda pour adorer. Banda pour adorer. Banda kaka pour adorer. Yahweh tikana tombola yo. Yahweh tikana tombola yo. Seigneur, tu es merveilleux. Ozamalamu Yesu. Alléluia. Lizibana bomoi. Makasa bae balemba. Elike ya basantu Yahweh. Nanya kokani na yo nzambo asalaka. Au-delà de nos pensées. Nanya lobaka lokola yo. Papa na lola na mondi ete. Yango na pokwa lelo. Yahweh toye ko eleve yo. Na pokwa lelo. Toye ko tombo na yo Yeshua Mashiach. Alléluia. Yahweh tombo moi ce soir. Yahweh matin na pokwa lelo. Papa matin na pokwa lelo. Yahweh bisoto kita. Yahweh ngai na kita na pokwa lelo. Yahweh tombo ma. Elohim tombo ma. Lizibana bomo itombo ma. Na ye kaka ko tombo la yo. Oh Jésus-Christ de Nazareth. L'homme de Galilée. Le vainqueur de Golgotha. Nanya kokani na yo. La troisième personne. Nanya lobaka lokola yo. Motswami sato. Zambo lobaka liloba moko. Ainsi dit l'Éternel. Et kokisami na ba vi na biso. Ta parole est ainsi dit l'Éternel. Ta parole est amenée oui dans nos vies. Nanya zalokola yo. Namona yete Yesu. Namona yete Nzambe. Nanya kutana na yo. Bomo ina ye tikala lolenge wana. Bibezolo bananga. Moto nyonso akutana kana yo. O chanjaka bomo ina ye. Seigneur ce soir. Toyoko kutana na yo. L'homme des rendez-vous. Toyoko kutana na yo. La réponse à nos questions. Toyoko kutana na yo. La solution à nos problèmes. Toyoko kutana na yo. Nzambe ya makamba minene. Nzambe ya libota nanga. Tikana tombola yo. Tikana kumisa yo ce soir. Tikana netola yo. Tu es ma force Seigneur. Tu es tout pour moi. Nabengaka yo number one. Yonde moto liboso na bomo inanga. Nabengaka yo coach nanga. Nabengaka yo motambusi nanga. Nabengaka yo entraîneur nanga. Il y a que toi dans ma vie. Les amis peuvent me rejeter. La famille peut me rejeter. Libote koboyanga. Kasiyo koboyanga ite. Mes enfants éternels. Bakoki lelo koboyanga. Kasiyo koboyanga ite. Mobali nanga inzambe. Akoki lelo koboyanga. Kasiyo koboyanga ite. Yango na bengaka yo. Mobali alibala. Na bengaka yo. L'ami fidèle. Moninga malamu. Moningo akosakate. Moningo abwakakate. Dans la détresse, Seigneur, tu es toujours à mes côtés. Otikanga tamokolo mon côté. Namo ipe na butu. Ozawana pona kobatela. Yonde sentinelle abomo inangai. Onzima konyoko manekuluse. Yawe potsenga na zwabomoy. Nanya zalokola yo. Ola kisanga bolingo. Seigneur sur la croix. Ola kisanga bolingo na yo. Onzima ko souffrir. Basete na mopandi. Ekote nzube na moto. Babwakela yo soy. Onzima ko nyokoma. Ola kisanga l'amour. L'amour éternel. Bolingo ezoko silate. Bolingo edimitakate. Bolingo ekitakate, Seigneur. Tu te rends pas compte de nos péchés. Otala kamabe na bisote. Olobito ye epai na yo. Olobi venez à moi. Vous tous qui êtes fatigués et chargés, je vous donnerai du repos. Seigneur, ce soir nous sommes fatigués. Ce soir nous sommes chargés. Seigneur, donne-nous du repos. Pesa biso kimia. Pesa biso kimia. Ozanzambe Jésus. Na tombolu alléluia. Oh
Sabaote, Makasi Libota Yesu, étoile brillante du matin, Nanya Zalokola yo l'homme de Galilée, oh les serpents des reins, Seigneur, na tomboli on a pourquoi les lots, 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 Seigneur règne, Papa règne au-dessus de toutes les choses, Seigneur, sois contrôle la soirée, alléluia, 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 Ozanzambe, alléluia, alléluia, Yahweh Kumama, Papa Netolama, oh yes, Natombolio, Jésus, Seigneur, tu es merveilleux, oh yes, Ozamalamu Yesu. Esengo nangata unazalaka na présence na yo. Esengo nangata unazalaka na présence na yo. Esengo nangata unazalaka na présence na yo. Nzambe ya makambo minene. Nzambe ya makambo minene. Oh biso tozomona impossible. Et pas na yo eza possible. Alléluia. Yo olobaka liloba moko. Eko kisamaka na bomo ya moto. Seigneur ce soir na pokwa lelo nzambe. Lobaka kaliloba moko. Na pokwa lelo Jésus. Loba kaka liloba moko na pokwa lelo shilo loba kaka liloba moko na pokwa lelo Yesu loba kaka liloba moko. Seigneur, nous avons besoin de cette parole. Tozana posa ya liloba wana, tozana posa ya liloba wana. Ta parole qui donne la vie, ta parole qui donne la vie, ta parole qui donne la vie, ta parole qui guérit, ta parole qui guérit. Seigneur, ce soir Yahweh lobela biso obeli loba moko Yahweh liloba moko ce soir. Yahweh, nous voulons t'écouter. Nous voulons entendre ainsi dit l'Éternel ce soir. Yahweh, ainsi dit l'Éternel ce soir. Ainsi dit l'Éternel ce soir. Yahweh, nous avons besoin de cette parole. Liloba na yonde bomoyi. Liloba na yonde bomoyi. Papa tozana posa liloba wana. Nous avons besoin de cette parole. Nous avons besoin de cette parole. Nous avons besoin de cette parole. Seigneur, parle-nous ce soir. Seigneur, parle-nous ce soir. Omimoni samaka Jésus. Naba oba lukakayo. Yahweh, ce soir nous avons laissé nos engagements. Totiki ba rendez-vous. To se séparer na libota. Totiki ba camarade. To ye pa inayo. Yahweh, durant ces 1 heure. Seigneur, manifeste-toi. Yahweh, lobela biso cet après-midi. Lobela biso na pokwa lelo. Oh yes. Jésus. Tu es Dieu. Ozamala munzambe. Nzambo akokani na moto te. Nzambo akokani na moto te. Nzambo akokani na moto te. La Bible me dit au commencement c'était la parole. Et la parole était avec Dieu. Et cette parole était Dieu. Yahweh liloba o ezalaki ne bandeli. Liloba o ezalaki katina yo. Pe liloba o ezali yo. Yahweh tozana posa liloba wana. Tozana posa liloba wana na pokwa lelo. Lozo tozana posa. Yo o lobaka. Pe kokisa magana bomo ya moto. Seigneur, ce soir, lobaka kaliloba moko pona vinanga. Lobaka kaliloba moko pona bandeko nanga na pokwa lelo. Lobaka kaliloba moko pona libota na yo na pokwa lelo. Ozanzambe. Alléluia. Seigneur, tu es Dieu. Nous t'acclamons. Nous t'acclamons. Tobetselie maboko. Tobetselie maboko. Tobetselie maboko. Yahweh tomboama. Jésus. Seigneur, tu es merveilleux. Merci, Seigneur. Alléluia. Il est Dieu. Il est Dieu. Mosusu azate. Oh yes. Bami benga banzambe bien-aimé. Mabele mela bango bakenda. Bami benga banzambe. Mabele mela bango. Mabele mela bango bakenda. Tobosa na masolo na bango. Tobosa na masolo na bango. Tobosa na masolo na bango. Kasi Yesu Masia. Oya zabo moi. Oya zabo moi. Oya zabo moi. Mabele kokayete. Mabele sanzaye. Mabele sanzaye. Yangona pokwa lelo. Lokola ya zabo moi. Lokola ya za résurrection. Abanda ko ressuscité. Abanda ko ressuscité. Oyo nyon se kufa ki na ba vie na biso ce soir. Oyo nyon se kufa ki na ba vie na biso ce soir. Il est merveilleux. Alléluia. Jésus. Que le nom de l'Éternel soit élevé ce soir.
Que le nom de l'Éternel soit élevé ce soir. Que le nom de l'Éternel soit élevé ce soir. Kombo mosusu ezate. Kombo mosusu ezate. Likolo na sepe na se na mai. Bien-aimé, kombo mosusu ezate. Obele kombo Yesu Masia. Obele kombo Yesu Masia. Obele kombo Yesu Masia. Les noms qui dominent. Les noms qui dominent. Les noms qui sont au-dessus de tout nom. Kombo ezali kolaba kombo nyonso. Obele kombo Yesu Masia. Alléluia. Gloire à toi, Seigneur Jésus. Alléluia. Oh yes. Gloire à toi, Seigneur Jésus. Merci, Seigneur. Merci, Seigneur. Alléluia. Il est Dieu, il est merveilleux. Nzamba zamalamu. Oh yes. Nzamba zamalamu. Bien-aimé, je ne sais pas. Alléluia. Nzamba zamalamu. Je suis convaincu. Naïbité pourquoi? C'est la kaka Yesu maboko. Jésus. Alléluia. Tozo betela ye maboko. Bien-aimé, bisiko zaye acclame pour ces dieux. Acclame. Pesa mingongo batela. Betela ye maboko. Acclame pour ces dieux. Ba cri de joie. Ba cri de joie. Ba cri de joie. Ba cri de joie. Acclame pour ces dieux. Acclame pour ces dieux. Acclame pour ces dieux. Betela ye kaka maboko. Oh Jésus. Seigneur, tu es merveilleux. Alléluia. Ozamalamu. Liloba bomoi. Ezayo Yesu Masia. Alléluia. Merci Nzamba zamalamu. Na pamboli Nzambe na pokwa lelo. Je dis shalom na bandeko nyonso toza en ligne. Merci Nzamba pambola biso. Tokutani isusu ce soir. Vraiment je salue mutu nyonso o aza na ligne. Tika Nzambe na lola. Ako kisaposa ya motema na yo. Yo o nzimaki na ton oyo. Koyoka simple mutuloko langai. Je parlais pas de ma part, mais nazoloba de la part de l'Éternel. Tika Nzambo asali ngai ngolu. Ya kotele maliboso na yo. Nzambe wana asala yo ngolu pe bisiko zali. Nzambe wana asala yo ngolu. Po yo pe onzimi. Kopesa matoi na yo. Po na koyoka liloba Nzambe na pokwa lelo. Que le Dieu tout-puissant a répondre na désir à motema na yo. Azamalamu, il est Dieu, il est merveilleux. Merci Seigneur Jésus. 1 minute, sorry. Amen, amen, amen. Azan Zambé makambo minene. Bien-aimé, nous prenons nos Bibles. Tozuba Bible na biso bisika tozali. Alléluia. Oh yes. Il est merveilleux. Tozuba Bible na biso na livre ya Jonas. Alléluia. Nzamba za malamu. Nzambe azamalamu bien-aimé. Azamalamu bien-aimé. Tozuba Bible na biso na livre ya Jonas. Aujourd'hui tokoloba lisolo ya Jonas. Eza lisolo o biso nyonso toyebi. Eza lisolo oyo biso nyonso toyebi bateya biso pe toyoka yango. Totanga yango pe na Bible. Oh yes. Ba lecteur de la Bible. Tozuba Bible na biso. Pendant 3 jours, 3 mercredis ou ekolandana. Par la grâce de Dieu, toko parler sur Jonas. Lelo tozo partager na Jonas 1. Lecture est tellement moulaï. Nakobanda kotanga sope na silicité nzamba zwa lokumu. Mais naebi ke biso nyonso toza ba lecteur ya Bible. Donc ba lectrice. Bisika nyonso tokozala toko continue na biso kotanga oyo. Jonas 1 tokobanda na 1 ti na 16. Par la grâce de Dieu. Tokobanda na biso ko sauter. Tokotanga na biso malembe ndenge. Molimo mosantu akokamba biso. Toza na Jonas 1. Tobandi na 1, toke nango ti na 16. Je lis au nom de l'Éternel. Sorry. La parole de l'Éternel fut adressée à Jonas, fils d'Amittai, en ces mots. Lève-toi, va à Ninive, la grande ville, et crie contre elle, car sa méchanceté a monté jusqu'à moi. Na 3. Et Jonas se leva pour s'enfuir à Tarsis, loin de la face de l'Éternel. Il descendit à Jépho
et il trouva un marine qui allait à Tarsis. Il paya le prix du transport et s'embarqua pour aller avec les passagers à Tarsis, loin de la face de l'Éternel. Mais l'Éternel fit souffler sur la mer un vent impétueux, et il s'éleva sur la mer une grande tempête. La navire menaçait de faire naufrage. Les mariniers eurent peur, et imploraient chacun leur Dieu. Awa na sengi so totali balobi bango mutu na mutu azobelela nzambe na ye. Donc nzambe wana o bakomi abatiango avec un deux minuscule. Donc c'est-à-dire eza nzambo a le tout puissant. Pour nzambe na biso totaka ye na de ya majuscule. Mais abazo parler de ya minuscule. Donc bango basaki na banzambe na bango. Balobi mutu na mutu abanga ki pe azobelela nzambe na ye. Et ils jetèrent dans la mer les objets qui étaient sur la navire. Enfin, de se les rendre plus légers, Jonas descendit au fond du navire, se coucha et s'endormit profondément. Alléluia. Bien-aimé, lecture penza eza mo mulainde na lobai ne bandeli. Toko tanga na biso nyonso tout nanda kutoko continuer na biso lecture que Dieu nous bénisse. Tozo parler sur livre ya Jonas. Nous parlons sur la vie de Jonas ce soir. Nazo mona Jonas azalaki moko ya ba prophète na kata Israël. Azalaki moko ya ba prophète na kata Israël. So totali na livre ya 2 Rois 14-25 kuna ba l'acception Jonas azalaki prophète oyo a prophétisaki pour na peuple ya Israël alobaki que le limite d'Israël depuis l'entrée de Nama jusqu'à la mer de la planète. Yemuta prophétisaka. Donc Jonas c'était quelqu'un qui craignait Dieu. Aza muto abanda ko nzambe ko banga nzambe. Aza muto oyo nzambe abanda ki pe ko utiliser. Ye wana apesa ki message na bana Israël. Yemuta prophétisaki pour na bango que nzambe azotia limite banda na entrée ya Nama na ya na ati na suka ya mer ya de la plaine. Jonas muta pesaka message wana. Tozo partager na livre à Jonas sur la vie de Jonas. Tozo partager o nzambe ndenge nzambe ako kambabiso ce soir. Alléluia. Nzambe aza malamu. Tant nazo méditer ce livre na Jonas 1 nazo mona ke vie à Jonas ezalaki vie moko o ebandaki ezalaki na grâce moko illimitée. Ezalaki na grâce moko illimitée na bomo ya Jonas. Nzamba saki grâce moko kasi na ye. Malgré l'obéissance, pour Jonas azaki muto azo salela nzambe. Malgré l'obéissance, oh Jonas a se manifesta ki liboso ya nzambe. Mais nzambe atala ki yangote. Eza ndenge moko lelo biso ba chrétien. Nzambe azotala mabe na biso te. Azotala ba désobéissance na biso te. Alingi ala kisa biso ke aza nzambe na mawa. Alingi ala kisa biso mawa na ye to bolingo na ye ezaka pona biso ba chrétienté ezape pona o ezalaki ba païen. Donc Jonas nzamba tinda ki ye na mboka ya Ninive balobi eza mboka moko ya ba pagano. Nzamba ebisi Jonas kuna na 1 alobi kende kuna na Ninive méchanceté na bango mabe na bango e matiti ekomi pa nzambe mais nzamba alobaki akoboma bango te. Bible se biso ke Yesu Masia ayaki pona pardon, Bible se que Yesu Masia alingi masumu te mais alingi bato masumu. Raison pour laquelle nzamba linga kotika peuple ya Ninive bongo te. Atindi Jonas ayebisi Jonas kende koteya, kende kosakola, kende koyebisa bango ba bongola mitema. Alléluia. Il est merveilleux. Na awa bazo la ksabis baza ko identifier biso mission ya Jonas. So totangi banda na 1 na 16 tozomona mission ni nzambe apesa ki Jonas. Mission ni nzambe atinda ki pourquoi pe atinda ki. Donc mission ezala ki pe na raison nango. Raison pour laquelle nga na pesa ki tem nanga na poko alelo chemin de propre volonté. Pour ni na pesa ki ngo chemin de propre volonté parce que Jonas nzamba tindie na Ninive mais Jonas aboyi ko kende na Ninive na ba raison na ye personnel o azaki nango na ko pesa ba raison wana o Jonas aboyaki ko kende na Ninive yango na lobaki chemin de propre volonté. Donc Jonas alingi ko landa nzela ya nzambe te mais a préféré alanda nzela na ye o ya monaki ezala bien pour na ye. Également les lobiso ba chrétien to lingi ko landa nzela o nzamba zotinda biso te mission o nzamba tindi biso na sena moyi awa to lingi ko salela ngo tolingi to kende nzela o biso moko to monike eza malamu pona biso nzela o biso tozo monake eza bien mais pas ya nzambe eza malamu te.
et pas ya nzambe eza malamu te. Nzambe ayebi okende na nord, yo lobi te no ke na nord te no ke na sud. Po na lingi nanga ko ke na nord te parce que kuna eloko moko ezala wana na sepela nango te, raison pour laquelle nani ko kende kuna te. Mais oyebi te le pourquoi nzambe azotinda yo okende na nzela wana. Malgré loko wana ezo sepelisa yo te, et puis nzambe ayebi ke loko wana e sepelisa yo te, mais atindi c'est parce qu'il a une mission. Asa na mission na bato baza wana. Yango atinda ki Jonas, mais Jonas n'a pas voulu aller. Jonas a boy ko kende. Jonas a boy ko kende kuna pona nini? Parce que peuple ya Israël appelle au nzamba pesa ki Jonas et salema ki juste après Jonas après peuple ya Assyrien ba utaki ko sala pillage moko ya makasi na bana Israël donc ba utaki ko bundisa bana Israël et c'est le moko e pesa ka bango passe na mutema donc pona Jonas ako kende te nzamba ko yokela bango mawati nzamba fa boma bango kaka po anyoko li peuple ya Israël donc raison pour laquelle Jonas abaki na okende te na okende te eza libota o enyoko libiso bana yo Israël eza libota na nzambe Jonas abi na okende te Jonas a refusé po ba uta ko faire souffrir bango ba uta ko leka na ba piège moko donc c'était le moment où uta ki penza ko nyoko la bango et après piège wana nzamba zo tinda Jonas akende na Ninive akende ko teya akende ko yebisa bango ba se repentir Jonas abi na okende te bien aimé lelo ngana yo eza ndenge moko lelo ngana yo suite ya ba rancune moko boy suite ya ba problème moko boy suite ya mutu moko po anyokola ki yo to anyokola ki famille na yo anyokola ki soit camarade ya camarade na yo nzamba zo tinda yo je parle aujourd'hui na ba chrétien nzamba zo tinda yo alobi na yo ke kende ko kutana na mutu wana kende ko solola na mutu wana yebisa ye a se repentir yo lobi Seigneur na okende te parce que ye anyokolanga yebisa mutu wana abongwama yo lobi nzambe na okende te po mutu wana anyokolanga lokola nyokola yozo mona kake mawanzambe fezala kati na yo alors ozo bake mawanzambe ko ekozana na ba païenti yozo mona kake lokola ngana saila kanzambe lokola ngana benga mi serviteur to servant de Dieu lokola ngana kenda ke église donc mawanzambe fezala kati nanga ba o bakenda ke église te ba o basambela kate mawanzambe ko za likona bango te ok nzamba zo tinda c'est parce que azape na besoin ya batu wana ba bongola mitema azate azana besoin batu wana lelo pe ba bénéficier na grâce au biso tozo bénéficier liboso na ye mais biso to lingi makambo wana te muto azo sala mabe tozo boya ko prêcher ye muto tozo mona ki azo tambola na kobanga nzambe te tozo boya ko poussa na pembe na mutu wana tozo tika ye kaka tolobi ke te atika ne kandengwana azala ne kandengwana alors nzamba zo tinda ngana yo ce soir alobi to kende pa ya batu wana to kende pa ya ba païen to yebisa bango ke méchanceté na bango mabe na bango o basali e matiti e pa ya nzambe mabe na bango e matiti e pa na ye mabe na bango e matiti e pa na ye yango nzamba zo tinda ngai na yo to kende koyebisa bato wana ba se repentir to kende koyebisa bato wana ba bongola mitema kasi Jonas aboyaki Jonas habite na kokende te Jonas a préféré asala nzela na ye mususu Jonas a préféré asala vie na ye lolenge ye moko azokanisa combien plus forte raison biso bana nzambe tozo préféré to sala vie na biso lelo tozo kaka ekobo naza nanga ko encourager ngo te s'il vous plaît mais tozo ekobo tozo ko langwa tozo ko finga tozo makamnyo surtout yango to monika keza lisumu mais nalingi na yebisa mutu moko na pokwa lelo désobéissance eza lisumu nalingi na yebisa pe mutu moko na pokwa lelo désobéissance pardon de la voix de l'Éternel eza lisumu donc to kanisa kutu te ke lokwa to tika masanga lokwa to tika ekobo lokwa to tika mabenyo surtout ata to désobéir na biso na mungongo wa nzambe to sali malamu bien aimé to sali malamu te to sali malamu te to sali malamu te ko désobéir na mungongo ya nzambe eza lisumu eza loko moko o Jonas asalaki eza likambo moko o Jonas asalaki eza likambo moko o Jonas asalaki Jonas a désobéi na mungongo ya nzambe Jonas a boyi koyoka mungongo ya nzambe alobi te ya kokende kuna te alobi ya kotambola akokende kote ya bango te parce que bango banyokola ki bango parce que bango ba faire souffrir bango parce que bango banyokola ki bango ba passer na vie ya souffrance ba passer na vie ya pasi likolo na bango alors pourquoi nzamba linga yo kelemawa donc wani zanga mnoloba donc na vanti noloba bango abi c'est que Jonas avanda ke oloba ah nzambe poani yo lingo yo kela bango mawa
pona ni yo lingi ngai na ke kote ya bango bato baosi konyokola biso wana banzi komitala tala biso bengaka biso bibota na yo obengaka biso peuple na yo obengaka biso ba eli na yo mais bato banyokoli biso bato ba faire souffrir biso pourquoi yo lingi kako yokela bango susu mawa pourquoi yo zotinda ngai nakende pa ya bato wana pourquoi yo zotinda ngai nakende koyebisa bato wana babongola mitema Jonas alobi non Seigneur na kokende te Jonas abina kokendete. Jonas il a préféré faire son propre chemin. Et zandenge moko ngana yo. Tozo refuser mission ya Nzambe. Nzambe atie loko moko kati na yo. Nzambe atie maloba kati na yo. Et surtout na ba circonstance o tozo leka pardon. Nzambe atie maloba kati na yo. Bien aimé ozui maloba na obombi yango pona yo. Okomino égoïste. Olingi ko parler de la part du Seigneur te. Olingi ko te ya repentance te. Olingi te balinga ba bomwana. Ozomona ka ke lokola bango ba mesana bango na ba vi wana batika la kana ba vi wana ozomona kaka lokola bango bazana bango kaka ndengo wana batika la kaka na ba vi wana haleluya so totali na Naum 3 1 na 3 Bible zo la sabiso lo lenge nini peuple ya na Ninive pardon bazalaki lo lenge nini comportement na bango ezalaki lo lenge nini babande ko se comporter lolenge nini bazalaki vis-à-vis ya Nzambe yango Nzambe lobi ke méchanceté na bango mabe na bango emati epai na ye atindi Jonas akende kote ya bango atindi Jonas akende kote ya bango Jonas il a refusé Jonas akimi mongongo ya Nzambe Jonas abosani ke Nzambe bakimaka ete bien-aimé na pokwa lelo na ina ebisa mutu moko Nzambe bakimaka ete na pokwa lelo na ina ebisa mutu moko Nzambe koki ko échapper ete amonaka fourmi katala fourmi ndeza mwindu pe mukie azomona ye na se ya libanga pe na katikati ya butu donc c'est-à-dire dans les ténèbres na kati ya mulili bisika o mwinde ezate mais Nzambe na lola azomona fourmi o aza na kati ya libanga siko yebisanga lelo yo okima Nzambe po okende kobomba na Nzambe wapi esika nini o Nzambe amonaka te ezate esika nini o Nzamba mona kate ezate bien-aimé Dieu nous a donné une mission apesi ngana yo mission tokende kote ya la repentance tokende kote ya mokili tokende koyebisa bango que Jésus revient bientôt tokende koyebisa bango que tos komi déjà na heure du soir tokende koyebisa mokili que to komi déjà na suka toutes les choses passera Bible zoloba ke makambo nyonso ekoleka Bible lobi nyonso ekolekelo komoko ekotikala te na se na moi oyo Nzamba asali ngai na yo ngolu bien-aimé toyebi ye asali ngai na yo ngolu tozoyoka mateya asali ngai na yo ngolu toyebi la parole yango apesi ngai na yo mission bien-aimé nalobaka toujours tango Nzamba azo permettre ngai na yo tozala na bomoi tango Nzamba azo permettre ngai na yo to contempler parmi ba vivants tango Nzamba azo permettre ke ngai na yo to contempler parmi batu baza na bonne santé c'est que Dieu a une mission na kata ba vie na biso azana mission moko eza na raison moko quelque part o Nzamba azotika ngai na yo tozala na vie alors Nzamba lobi ngai na yo na pokwa lelo to telema alobi ngai na yo to telema tokende kote ya la repentance tokende ko faire voir na mokili ke ye azozonga tokende koyebisa na mokili ke mabe na biso eleki mingi e matiti epai na ye mabe na biso tozosala e matiti epai na ye yango alobi na biso to bongola mitema alobi na biso to tika mabe alobi na biso to lukaye alobi na biso to landa ye bien-aimé to se rendre compte te na baranki nezanga mutuna makolo to loba te que c'est parce que bango basalaka boye to mimona te que toza malamu koleka ba misusu wana po Yesu Masi alobi aye na ye pona bato malamu te bien-aimé aye pona bato malamu te aye pona bato mabe bato biso tozomona mabe o biso tozo croire que bango baza ba imparfait biso nde toza ba parfait na lingina yebisa yo ce soir ke na se na moyo awa Bible zoloba nanga parfait azate na se na moyo awa Bible lobi nanga parfait azate Nzamba pesi ngai na yo mission kaka na grâce moko ya mukie bien-aimé ezaka grâce moko ya mukie o tozui ngai na yo eza grâce moko ya mukie o tozui ngai na yo ya koyamba Yesu Masiya na bavi na biso lokola mokonzi pe mobikisi na biso yango na grâce wana Nzamba pesi biso alobi to garder grâce wana pona biso moko te alobi to bomba grâce wana pona biso moko te nous devons ouvrir nos bouches to kofungola minoko na biso kote ya sango ya Nzambe kote ya sur la repentance
tala makambo nyonso ezo passer na se na moi oyo tozomona ke tozokende na suka tozokende penza na suka ya mokili oyo tozokende penza vers la fin alors lokola tokende ba vers la fin alobi apesi biso mission tokende kote ya liloba na ye alléluia alobi apesi biso mission tokende kote ya liloba na ye tokende kote ya liloba na ye mais biso tozotia mitu makasi biso toza kaka ko désobéir na voix na ye tozo refuser parce que na ba raison moko songolo o tozo pesa nzambe ozomona kende kwa na zotambola bien te mais olobi ke na koloba na ete c'est parce que yakatela batu mangala ozomona ndeko wana nzela zo kende za malamu te olobi na koloba na ete pongai na lingaka na nga ba problème te lelo to koma na ba raison tu ne sais même pas reprocher ton prochain tu ne sais même pas prêcher la parole à ton prochain pour olobi yo lingaka na ba problème te olobi yo bangaka na yo olobi oboya loba na oki ozola kisanini olobi oboya chola yo bien aimé loba na lelo ata yo kite lobi zonga ata yo kite lobi kuna zonga mais yo loba tika molimo mo santu achèvre œuvre na ye alléluia yo loba pour Bible dit biso lui allez partout dans le monde entier prêcher la bonne nouvelle et faites de toutes des nations mes disciples bien aimé yo kokisa kaka la parole yo kokisa kaka liloba o nzamba lobi yo kende loba yo loba na yo teya na okaka liloba tika Saint-Esprit oya sonda ka mitema ya batu tika Saint-Esprit oya simba ka mitema ya batu tika Saint-Esprit oya bongola ka mitema ya batu abongola mitema batu wana yo osali par na yo otikeli pe Saint-Esprit asala par na ye nous devons pas croiser les mains na tango tokomi nango tango zomona ndeko nazo kende na libebi tango zomona ndeko nazo kende na suka toko kanga maboko te bien aimé lelo so tokangi maboko na suka nzamba kotuna biso soki lelo tokangi maboko na biso tokomi ba égoïste toboyi kotalisa batu Yesu Masiya nukola suka nzamba kotuna biso mission na nga na tinda ko na sena moi awa okokisi yango te alléluia nzamba za merveilleux nzamba za merveilleux nzamba za merveilleux lelo tozo tambola na désobéissance lelo tozo tambola na désobéissance tango tozo tala livre ya Jonas awa bien aimé Jonas atamboli na désobéissance Jonas aboyi kolanda nzela o nzamba tindi ye Bible lobi nanga Jonas a préféré ke na na Tarsis a préféré ke na mboka mususu a préféré alongwa na ye Bible elobi akei pa kutani na bato afuti pe tike na ye akei afuti petike na ye akei bien aimé tu es dans l'église osana kate église osomona ndeko oboza na ye na kate église osomona ndeko wana zo tambola bien te osomona ndeko wana zo fingisa kombo ya nzambe na place yo solola na ndeko wana na place yo solola na ndeko wana otalisa ye makomi olobi te na kovanda su na église ote église o eza ba incrédule église o ba yebi nzambe te église o eza ba problématique église o eza makambo songolo tika na longwa na kende na sika mususu kita ntike bisiko ke yo kuta na problème te nani ayebiso ke bisiko ke yo kuta na problème te lelo tozozwa ba décision lelo tozolongwa ba église pona ba problème songolo pona makambu songolo tolobe église wana bazana spiritualité te tolobe église wana babanga kanzambe te tolobi pasteur wana zaboye tolobi moyembi wana zaboye topesi ba kombo na ba modérateur ba modératrice nyonso tolobi bango ba yebi nzambe te olongwe olobi okende sika mususu o désobéir na voix de l'Éternel. Qu'est-ce qui te dit que nzamba atinda ko place wana atinda ko na kati église wana to atinda ki yo pembeni ya ndeko wana oyo zomona ka zotambola bien te po yo olakisa ye o ezalaki lolenge ni na kotambola po yo faire voir ye la parole de Dieu mais yo désobéir yo désobéir olobi te tika na longwa olobi te tika na zala mosika olobi te tika na changer église yo olongwe otiki ndeko wana alors nzamba apesaki yo mission apusaki yo pembeni na ndeko wana po yo nde osunga ye apusaki yo pembeni na ndeko wana po botambola na ye longo na présence ya nzambe apusaki yo pembeni na ndeko wana po olakisa ndeko wana ke oyo ozosala eza bien te mais yo olobi te na kovanda wa te ba incrédule olobi te na kovanda te po bango baza ba spiritualité te olobi te na kovanda te po molimo eza te na kati église oyo nzoka nde nzamba atindaki wana pour une mission nzamba atindaki wana pour une mission bien aimé il y a aussi des relations toi on a vu oyo lelo bien aimé relation na nzamba pusaka mutu pembeni po na mission nzamba puso pembeni na mutu songolo po alingi yo ote loko moko kati ya mutu wana mais yo za ko ignorer yo boyi ko sala yo o désobéir alléluia
lelo biso bana nzambe toza makasi na ko désobéir, toza makasi tolingi koyoka mungongo wa nzambe te, toza makasi na désobéissance, mais tolingi ba conséquences nango te. Tolingi ba conséquence à désobéissance te. Et là tozo besa na désobéissance nyonso ezaka na conséquence nango. Tant autant la Bible to moni yango petit na suka que conséquence ya Jonas ezalaki nini na kozanga koyoka mungongo ya nzambe. Jonas il a désobéi à la parole de l'Éternel. La désobéissance na ye a super conséquence nango. Lelo biso toza ko désobéir na mungongo ya nzambe. Tango conséquence ekoya to komo loba nzamba tikinga. Avant on loba nzamba tikio, bien-aimé mitala yo moko. Qu'est-ce qui a fait que comme na vie? Pourquoi likambo eyelinga? Est-ce que na tambola ki selon la volonté de Dieu? Est-ce que na yoka ki makambo nzamba tinda kinga? Est-ce que na sala ki mission o nzamba tinda kingai? Alléluia. Il est Dieu. Il est merveilleux. Asa nzambe malamu. Des fois appel à nzambe na bafi na biso esemblaka difficile. Mission nzamba tinda kabiso bien aimé et semblaka difficile de fois, mais tozo bosana ka toujours ke moto apesi biso mission a pouvoir ya kana nyonso. Mission nzamba tindio ozo mona ngo keza difficile nzambe na okokate. Nzamba tindio pembe na mutu moko asala 10 ans soki combien des années na boulevard ya Kindumba. Nzamba lobi na okende kote ya mutu wana. Okomo calculer Moto penza beta 10 ans, moto beta 20 ans, na likambu oyo, ngana kende. Donc pona yo omonango ça passe. Pona yo omonango c'est impossible. Alors nzambe o atindi yo, a peso ba capacité wana nyonso. Nzambo atindi na mission wana, akopesa ba capacité nyonso, pouvoir na makambu nyonso parce que atindi na pambate, atinda kabiso maboko pambate bien-aimé, atondi sa kabiso na ba capacité spirituelle. O lem sou mission so monate, ozobosa na ke nzambe, ate pouvoir moko na munoko na yo. Tango kaka yo ko s'approcher na mutu wana, tango kaka yo ko fungola munoko na yo, olobi na mutu wana, pouvoir nzamba te kati na yo, na nzela maloba wana, malobo yo ko loba, ate lobi na kaka Jésus t'aime. Oebite que Jésus t'aime wana. Et loko ni ne sali na vie ya mutu wana. Ato lobi na kaka Jésus revient bientôt. Jésus ta ma phrase wana kaka ya mukie. Oh yo lobi na mutu wana. Mais phrase wana pardon. Loko ezaki na puissance moko na kati. Loko eza na puissance moko makasi na kati wana. Li loba wana échanger toute une vie ya mutu. Échanger toute une vie à mutu. Mais yo ningi kotala wana te. Obosani nzambe na bomoi. Obosani makasi ya nzambo atindi yo. Obosani ba capacité ya nzambo atindi yo. Obosani de quoi ce Dieu là il est capable. Mais yo tali kaka. Batan o mutu wana demere na masumu. O tali kaka ye penza nganga kisi. Ye utapesa ka batu kisi. Ngai na kende kote ya ye. Est-ce que na kokoka? Nzamba yebi de pourquoi apesi yo mission wana. Ayebi le pourquoi apesi yo mission wana bien-aimé. Tozo désobéir na mission ya nzambe. Et là photo yeba quand nous désobéissons à Dieu, conséquences ezala na sima. Tant tozo désobéir na nzambe bien-aimé, conséquences ezala kana sima. Conséquences ezala kana sima. Jonas akimi. Jonas akimi, alobi na okende te, po bato wana ba nyokoli biso. Alobi na okende te, po bato wana ba faire souffrir biso. Alobi tika na kima nanga. Alobi na kima loin de l'Éternel. Bien aimé okimela nzambe wapi na se na moyo oyo. Likolo na se simba mi na maboko na ye. Okimela ye wapi? Okobomba mela nzambe wana na se na moyo. Okobomba mango, okobomba me wapi na se na moyo oyo. Jonas akimi. Jonas il est parti pour na yo alobi je suis na kimi loin de l'Éternel. Pour na yo alobi te na bomba manangai. Abosa na ke nzambe ba bomba makaete. Abosa na ke nzambe ba ki makaete. Jonas a saleli intelligence ki bo moto na ye. A saleli ki Jonas na ye. A saleli ki mayele na ye. Alobi na ki mananga nzambe. Alobi na longwa nanga église oyo. Alobi na kende nanga ikuna. Alobi na longwa nanga mboka oyo. Na longwa nanga quartier oyo. Na longwa nanga zone oyo na longwana na ndaku oyo na désobéir nzamba tinjo na kata ndaku alobi te ya mama na yo alobi te ya baboti na yo olobi te na bima na longwana na ndaku oyo na kima loin de l'Éternel nzambe bakima kaete nzambe bakima kaete alléluia Jonas akoti na bateau Bible lobi nanga Jonas akoti na bateau akei na se penza ya bateau alali pongi kitoko
alali penza pongi profond sommeil a se reposer na ye po na ye nde na koti na nga na kati ya bato nde na si na futi tike na nga na okende Ninive pardon na okende Tarsis na okende na nga su Ninive te donc c'est-à-dire c'est fini mission Nzambe atindaki na osala na nga te na ke na nga kobandela vie na nga esika mosusu na ke bandela vie na nga esika mosusu. Jonas akoyaki nene ekobote. Jonas afingaki na epe mutu te. Lisumu Jonas asalaki c'est la désobéissance. Jonas a désobéi na volonté ya Nzambe. Jonas a désobéi na mungongo ya Nzambe. Akoti na kati ya bato. Bible lobi nanga Jonas alali. Aponi penze sika moko na sekuna penza. Et sika moko na coin alali profond sommeil. Bien aimé lelo bana Nzambe nous dormons. Lelo bana Nzambe tozo lala. Lelo bana Nzambe pongi kati ekoti na kati ya église. Pongi ekoti na kati ya bavi na biso. Pongi eza nini? Sommeil eza nini? Dictionnaire ayebisinga sommeil c'est l'état opposé de l'éveil et se caractérise par une perte de connaissance temporaire du monde extérieur, mais sans perte de la sensibilité sensorielle. Babi sommeil eza contraire ya kolamuka. Donc muto aza ya kolala, aza ya kolamuka te. Et puis bazo caractériser on a perte ya conscience. Donc tant tolala ka to perdre la conscience na biso. Mutu moko te oyebisa ngai ke tangu na lalaki eloko boye bandako leka na ndako na nga eloko boye ningana ke eloko boye salaki we sans que Nzambe a révélé s'il vous plaît. Sans que Nzambe a lakisa yo. Sommeil eza donc conscience do ozaki o perdre conscience na yo temporaire. Na mondi oya se o perdre conscience na yo po olali. Lelo biso bana Nzambe to lali, ba pongi spirituel. Lelo biso bana Nzambe to perdre conscience na biso, na présence ya Nzambe. Lelo biso bana Nzambe tozo yeba lisusu te mission na biso na se na moyo eza nini. Lelo biso bana Nzambe to lali pongi na kata église. Lelo Nzambe azo sala te na kata montonga na biso c'est parce que biso to lali. Lelo Saint-Esprit aza ko se manifester te na ba vie na biso c'est parce que to lali. Koti na kata église olobi ke ngai c'est bon ngai c'est fini lokwa na yambi mokonzi lokwa na yambi Yesu Masia lokola mokonzi pe mobikisi na biso okoti no na kata église okangi misu tozo mona oza ya kolala mais ya kovanda mais spirituellement tu es endormi spirituellement oza ya kolala lelo église tolali tozo yeba mission na biso lisusu na se na moyo te tozo yeba te pourquoi Nzambe bengi biso na présence na ye tozo yeba te tozo kende kosala nini pa Nzambe lelo tokomi na présence ya Nzambe kaka pona ba besoin matériel. Lelo tozo lukelonga Nzambe po to ana posa ya kobota. Lelo tozo lukelonga Nzambe po to ana posa ya mabala. Lelo tozo lukelonga Nzambe po musale zo simba te. Tozo lukalelo longa Nzambe po monike famille ba rejeter yo. Olobi Nzambe yo lokotaka batu ba bwaka. Yes, alokotaka batu ba bwaka. Mais bien metenga kolokota yo. Na retour nango o pesa ye nini? Na retour nango okopesa ye nini? Lelo na kata église to bosani mission. Lelo na kata église on ne parle que de prospérité. To bosani mission. Batei ba bosani mission. Ba bosani koyebisa biso ke Yesu azozonga. To lali pongi na kata église. Lelo bien matériel yango de komi à la base. Lelo matériel est comme il est à la base. Tout ce bon ça que Bible lobi na biso toute chose passera. Bible lobi na biso nyonso ekoleka. Bible lobi na nga chercher premièrement le royaume des cieux. Alléluia. Bible lobi to luka liboso bokonzi ya Nzambe. Oyo nyonso etikali bien aimé ekoya lokola matabisi. Mais lelo na église nous faisons le contraire. Lelo na église to komi chercher premièrement bokonzi na lo bandengeni. Lelo na église to komi chercher premièrement le matériel et le royaume des cieux ekoya na sima. Non. Non, ça c'est le contraire. Po Bible écoute Bible ndezo loba to lukana nu bokonzi ya Nzambe to lukana nu bokonzi ya liboya likolo oyo nyonso etikali tokozwa ngo sima lelo so na moni le kambo ezo simba te na zui décision na lobi le kwa le kambo ezo simba te tikana ke ngaka kosambela nga malado bakangi nga na cancer ebomaka tikana ke nga ko luka Nzambe po babenga ka ele médecin par excellence babenga ka ye Jova Raphaël tikana kende Nzamba kobikisa nga ozaka ka wana na église tu ne sais même plus adorer Dieu. Oyebi no suku
adorer nzambe te. Adoration na ezaka Jéhovah Rapha, le médecin par excellence, le médecin par excellence. Osalaka ba opération ezanga cicatrice. Nzambe na ye na cancer na ngai, nzambe na ye na cancer na nga. Oyebi no kotombola sukombo nzambe te. Yo talisaka na okaka nzambe maladi na yo. Otalisaka kaka nzambe ba problème na yo. Otalisaka kaka nzambe ba situation difficile ekoleka. Otalisaka kaka nzambe o eza bisengo. O nzambe na zangi musala e. Nzambe mbongo ezanga te. Nzambe mbongo ezanga te. Bini mi mukokoso biloko na okima Yesu. Bien-aimés, nous devons chercher le royaume des cieux. Le long de l'église, nous ne prêchons plus la parole de Dieu. Le long de l'église, nous avons prêché batou. Nous avons bien matériel. Nous avons mokili kaka. Oezali babiloko ekoleka. Nzokande na lola toke na biso na ngote. Nzokande na lola nzoto oyo enveloppe oyo kutu. Ekena biso na lola te bien-aimé. Bible lobi mukolo wana tokolata nzoto ya sika. Tokolata nzoto ya sika. Donc nzoto otoza nango eza enveloppe ya pamba. Jour wana kutoke nango te. Jour wana kutu eza nango na biso te. Toko kabwana na nzoto wana. Toko kabwana na nzoto wana. Lelo na kate église to bosani mission na biso ba chrétien. Ba chrétien to bosani mission ni nzamba pesa biso. To bosani mission ni nzamba tinti biso. Mission na biso alobi aller partout dans le monde entier. Alobi to kende partout na sena moyo oyo. To te ya liloba ya nzambe. Partout dans le monde entier. To sakola liloba na ye. To komisa batu nyonso ba disciple na ye. To komisa batu nyonso ba disciple na ye. To komisa batu nyonso ba disciple na ye. Lelo to lali na kate église. Ba chrétien to lali. Ba chrétien to koma koyoka soni. Identité na biso to kokasu ko bimisango la miso batu te. To kokako ebisa batu te kenga na sa chrétien. Esika yo sala ka batu ba ka identité na yo te. Bien aimé tango ke na fête to zo ba position na yo to za ka wapi. To zo ba position na on a fête te bien aimé. Habillement na to zo ye ba habillement na te za ya banani. To zo ye ba te o se localiser ka mupandini, o za na gauche to na droite. Alors Bible zo lo ba biso to za la ni chaud ni froid. Bible lo biso za la ni chaud ni froid. Biso lelo toza koto toza malili. Koto toza biso lelo toza tiède. To koza la tièdité. Il faut muta pe sa position na ye. Identité ya mutu faut to bimisa ida mutu faut bimisa identité na ye. Mutu faut bimisa identité na ye. Je vais donner un exemple. Tout le monde peut-être banal. Lelo ba témoin de Jéhovah bien aimé. Ba témoin de Jéhovah to lobaka oh nyoso to zolo ba pona ba témoin de Jéhovah. Mais la lingi na yebisa ndeko moko lika moko na pokwa. Témoin de Jéhovah pardon, asa hypocrite. Donc c'est-à-dire, bien aimé témoin de Jéhovah so yena ndaku na ye. O abenso na feti. Yo bengami chrétien. Ya s'attendre que oyo ka musique nyoso ya mokili. Koze la ko tout te ba betelo nzembo moko ya nzambe. Et ça les maté. Ça c'est un témoin de Jéhovah. Pour azo respecter eux zala qui coutume na benga oni. Azo respecter eux zala qui so qui coutume na bango ya église, laisse-moi dire ça. Na habite son na le bien ma be bandeko. Mais azo respecter ngo. Biso lelo ba christianisme, biso lelo ba chrétien. To lingi ko sepelisa mutema ya batu. To lingi ko la kisa identité na biso te. To za ba hypocrite devant batu. Olobi tika na sala kaka boy. Pona sepelisa mutema ya mutu wana. Alors mutema ya mutu to ko sepelisa ngote. To lali pongi. Yango na lobi to lali pongi. Yango na lobi to lali pongi. Yango na lobi to lali pongi bien aimé. Na Romains 13, na 11 na 12. Alléluia. Bible kune zo yebisa biso. Cela importe Romains 13, 11 na 12. Cela importe d'autant plus que vous savez en quel temps nous sommes. C'est l'heure de vous réveiller, c'est l'heure de vous réveiller en fin du sommeil, car maintenant le salut est plus près de nous que lorsque nous avons crié. Alléluia. N'habitez son de comment comprendre ngai. Bible lobi, cela importe autant plus que vous savez à quel temps nous sommes. C'est l'heure de vous réveiller en fin du sommeil, car maintenant le salut est plus près de nous que lorsque nous avons crié. Bible lobi est important moment oyo esengel na biso to lamuka na pongi oto lalaki. Esengel na biso to lamuka pourtant oto komi nango. Tant
poto komi nango le sali komi pembeni par rapport ya temps auto to bongwa maki. Donc c'est-à-dire to komi déjà na era pokwa, to komi déjà na soi, et sengeli na biso to la muka bien aimé, et sengeli na biso to la muka na pongi na biso to zanango, et sengeli na biso to la muka na pongi o to zanango, poto komi déjà na suka, ba signe nyonso, o Bible lobai na biso bien aimé to moni yango. Na so bate so to zo zelanini. Na so bate fo to zo zelanini poto kokisa mission o nzamba tindi biso na sena moy. La 12 kuna Bible lobi, la nuit est avancée, les jours approchent. Dépouillons-nous donc des œuvres de l'Éternel et revêtons les armes de la lumière. Balobi, la nuit est avancée. Tozo komadon butu ese yindi. Mukotongo ezotana. Tozo kende déjà, toza déjà na souka bien aimé. Butu ese yindi déjà. Donc tokomi déjà na iner. Kalate tozo landa. Tongo bandara déjà parti à 5 heures. Tozo mona déjà 5 heures. Oyo que éclairage ezo ya déjà. Na kisasa coûte déjà 5 heures déjà. Moi ese bimingwa. Nakisasa 5 heures moins c'est bimi. Bible lobi, la nuit est avancée, les jours approchent. Dépouillons-nous donc des œuvres de l'Éternel et revêtons des armes de la lumière. Tokomi natango suka bien aimé. Tokomi natango suka. Nous devons savoir notre mission na sena moi oyo. Nous devons savoir nzamba tindi biso to sala nini. Nous devons prêcher la parole de Dieu. Et c'est que total isabatu, la répatance. Et c'est que les biso moko, tous à la exemple. Et c'est que les biso moko to banako obéir na mission o nzamba zo tinda biso na sena moi oyo. Alléluia. Nzamba zamalamu. Nzamba zamalamu. Jonas a koti na kati ya bateau. Avandi. Jonas a koti na kati ya bateau. Avandi te pardon. Alali pongi. Sommeil pongi moko penza profond. Donc azo ronfler na ko ronfler. Au moment où nzamba sa tindi mu pepe bateau zo ningana bien aimé. Bateau zo ningana. Bateau zo ningana nzamba tindi mu pepe. Mais Bible lobi nanga Jonas alali. Sommeil, profond sommeil. Jonas alali. Bien aimé, le ba chrétien, tozo comme même occasion ya ba problème na kati ya bisika o biso to vandi. Lelo yo ye na église moko songolo. Lokola yo kimi mission wana bisika nzamba tinda kiyo. Olongwe na église wana. Olobi kuna église wana ba yebi nzambe te. Olobi kuna église wana bazana molimo te. Olobi kuna église wana Saint-Esprit azate. Okay na église mususu. Bien aimé kimi mission. Nzamba tinda kiyo kuna. Poze na mutu moko na kati wana. Nzamba zaki na posa âme na eza la sauver. Okimi mission. Okay sika mususu. Bien aimé okay na ba problème. Okomi problématique misika wana. Bato angani. E banana ngo kosa voyage nango bien basaki na ba na problème te. Jonas akoti kaka na bato wana. Jonas pardon. Jonas akoti kaka na bato wana. Lokola nzamba tinda ki Jonas na mission. Alobi okima ngai te ponga bakima ngai te. Mu pepeye bato eningani. Bato wana babua ki biloko na mbai. Balobi to bua kalem su charge leki mingi yango bato na biso linge baluka. Balobi to bua kalem su charge leki mingi yango bato na biso linge baluka. Nzokande bato wana bazana bango na problème te. Bato ngani bazana bango ba innocent. Bato ngani bazana bango na problème te. Mais yonde, yo ozali mwana na nzambe. Yo ozali servant de l'Éternel. Yo ozali serviteur de l'Éternel. Yo obabengi yo prophétesse. Yo obabengi yo pasteur. Yo obabengi yo diaconesse. Yo obabengi yo diacre. Yonde mutoye na problème ne sika wana. Yonde mutoye ko ningisa bato ya batu. Oye na kati église. Okimi bisika moko songolo, okimi mission moko songolo, na désobéissance yozo tambola nango, okomi na kati ndako batu, ndako batu ekoti ba problème, okomi ne sika batu bavandi, ba problème ye, batu bazokanisa basali mabe, batu ba se décharger, na babiloko na bango, nzokande yo, ovandi pe wana, olali na yo, kimia. Olali no kimia. Osa problématique. Ozo tambola na malédiction na yo parce que boyi ko désobéir boyi ko obéir na mungongo ya nzambe bisika yo kei oza mwana nzambe mais bisika yo ozo vanda kaka soko komi na sika kimi one ezala ki one sili kaka soki komi na sika batu bakabwani omibengi yo mwana na nzambe omibengi yo sambela kamingi koma yo soko kosi kaka na ba camarades na groupe ba problème ekomo bima koma yo soko yeka sika batu bavandi batu wana bakomi ko swana batu wana bakomi na ba problème. Bien aimé mizonga.
Mizonga banda kotuna Seigneur pourquoi ngana ye awa problème e bandi. Est-ce que mission na wezala ko kende wana bien-aimé? Mission na wezala ki ovanda wana. Mission na wezala ko kendo sana musala wana. Lelo lobi ke lokola ka ndeko wana komosa na compagnie wana ngape fona kende ka akuna okena compagnie batu ko fight. Est-ce que mission na yo nzamba tinda ki ofo kende ka kakuna? Jonas alali na kasa bato. Jonas alali, Jonas avandi, alali pongi pardon. Bato ningani. Bible lobi nanga bakomi kobelela banzambe na bango. Donc soki ba magicien bazalaki pe na kasa bato wana, babandi kosala ba kraka na bango, ba griki na bango. Soki ba mama mbikudi bazalaki wana, babandi pe ko bikuda. Soki pe banani bazali mutu komobelela nzambe na ye, mais ça n'a pas marché. Ça n'a pas marché. Et simbi ata mukiete. Bible lobi nanga marine. Pilote à s'approcher pas Jonas, c'est ce que Jonas a lalaki. À s'approcher pas inaye. Aye bisi mais yo zola la ndenge nini. Le pilote s'approcha de lui et lui dit pourquoi tu dors? Pourquoi dors-tu? Lève-toi, invoque ton Dieu. Peut-être voudra-t-il penser à nous et nous périons pas. Pilote a s'avancé par Jonas. Bien aimé, lelo, même à mon pagano, a koki ko yebisa pe yo. Mais ndeni makambo ezo simba te na vi na yo. O moni te fo belela na nzambe na yo. Ndenge ne bisika yo ye ko vanda. Makambo ezo ko avancer te. O moni te fo lukana nu vi na yo. O lukana nu nzambe na yo. Dieu parle tantôt d'une manière ou d'autre. Nzamba ko utiliser ta mutaliboma bien aimé. Ozo le kape na nzela. Na likambo yo sali ye sepeli si nzambe te. Na désobéissance na yo. O moni pe mutaliboma. Atelema yebisio mama, nzamba bina yebisio bongola mutema. Atemi pa yebisio mama, nzamba lobina yebisa yo, kenzela nozo kendeza nzela ya tinzi yote. Eza nzela o ya tinzi yote. Bien aimé, il faut to yeba kotambola na obéissance ya nzambe. To ko sala ba propre chemin na biso mon côté. To ko sala ba propre chemin na biso te. Jonas a reconnaître. Jonas a reconnaître aebisi bango alobi ngai nde mutu na cause bino malheur oyo, ngai nde mutu na cause bino ba problème oyo, ngai nde mutu na ye na makambo nyonso na kati ya bato oyo po nazokima musika ya nzambe. Ah, bien aimé, Jonas andimi bato bakufa. Bien aimé, likolo incrédulité na yo, likolo désobéissance na yo, ozondima batu moko ba nyokwama. Jonas il a été conscient. Azalaki conscient que si mu pepe oye na bato, bomi tungusama na bino te. Bomi tungusama na bino te. Bomi pourquoi Jonas azalaki conscient? C'est parce que Saint-Esprit atambola anaye. C'est parce que ayamba yesu lokola mokonzi pe mobikisi na ye. Yango na lobaka biso bana nzambe. A chaque fois tant tozo sala makambo eza contre na volonté ya nzambe. Bana me molimo mo centre reproche kabiso. Donc tokoki ko lobaka teke na sumuki na nini na koloba ndeni. Na sumuki par hasard ou bien na sumuki na inconscience nanga. On a yeba kete likam na sala. Déjà avant yo tango na acte. Avant yo otango na acte. Na makanisi na yo déjà. Nzambe Saint-Esprit olobela yo. Je vais donner un exemple vite fait. Oh eyelanga na vinanga. Tout ça la programme nanda kuna biso tokende voyage. Ezalaki pendant l'été. Tokende voyage na Espagne bien aimé. Tozo ça la voyage nanda kuna mobali nanga to ça les programme tokende voyage na bana. Bien aimé, ngai moko na mutema nanga. Na betela camarade lisolo te. Na betela mutu musu lisolo te. Nga moko nazoloba. Natali ba température mboka na ezalaka tellement moi makasi. Na bozoloba na bima. Na sa makanisi wana na butu bien aimé. Na lobi na tongo na obima na kende vi na ki osala ba course loko mboka ane eza malili eza moi makasi na somba ba sengle na nga mo ba kilote na nga mike na lata bien me yokani naza ko se consoler nga moko na lata ilamba wana siko nga mo na bi bon ba kilote mike na komi koloba nga de toutes les façons pe kuna muto mona nenga te na osana nga pe video te ba te église pe ba na bango te pasteur pa na bango te po moi eza makasi na se consonani na lata nanga bilo nanga mike bien aimé na sali ba programme nanga ngai moko ni mobali nanga ni camarade na betela lisolo na betela mutu lisolo te Saint-Esprit azo reprocher nga pe na opesa e ba raison na bite kuna mo ezala makasi de toutes les façons pe mutu omona nga te bien aimé na lali pongi tongo nango etani
Tongo nango etani. Nzambe na lola. Oh bakimaka ete bien aimé. Asondaka les profondeurs de cœur de l'homme. Asondaka les profondeurs de cœur de l'homme. Tango etani bien aimé. A pasteur nanga abenginga. Je salue mon pasteur Papé Bisika Zali. Abenginga na 9h à Tongo. Ma fille ça va, c'est bien ça va. Boni oza bien boni bana ça va. Obimi tenga bino dati lelo na sala te na ko sa ba course. Abi na bengi na Tongo c'est parce que na comprendre te na loti. On nga papa loti na salini. On na loti ozo loba ke no loko ozo voyager, ozo kende voyage, tuninga na okende voyage nga bito voyager. O loko ozo voyager ozo loba ke no ndengo ozo kenda fola ta ba biloko amike ozo mbo ba kilote na yo na ganga. Saint-Esprit songi. Donc Jonas il a été conscient. Na pesi exemple na pona talisa biso bandeko ke biso bana nzambe molimo mosanta reprochaka biso molimo mosanta lobaka na biso tozalaka conscient na makambo tosala avant même to tiango na pratique tango ezana na ba pensée na biso Saint-Esprit déjà ebisaka biso ke za mabe. Donc Jonas avant même akima avant ya okota na kata bato akende kuna na sia lala déjà Saint-Esprit bandeko ebisa ke nzambe bakima ka ete mais Jonas azo continuer ko sala propre chemin na ye azo continuer ko tambusa nzela na ye tango mo Jonas il a été conscient. Alors que mon peuple on se joue la bino c'est parce que ngai nazoki ma mungongo nzambe. Ngai nazoki ma liboso nzambe. Yango raison pour laquelle malheur oyo. Batune qui attire ces malheurs, abingam naza ko attirer malheur oyo. Bien aimé, les loto koma ba occasion de chute. Les loto koma ko leto me ma bénédiction bisika to vandi biso bana nzambe. To koma ko me ma malédiction. O leto me ma pamboli, to koma ko me ma ba problème bisika to vandi. Yo ba bengi yo chrétien. Comment se fait-il bisika yo vandi? Okeka na ko kabola. Bisika yo koti, batu ba skabwani. Bisika yo ko vanda. Ba problème comme il est le problème, lobby problème. Mi vanda, mi tala. Est-ce que nzelo nazo tambola? Eza na volonté Nzambe. Est-ce que nzelo nga nazokende eza na volonté ya Nzambe? Jonas alobi bosanga obolingi po bozwa kimia il faut bolongola nga fona bima alors na katikati ya mai ba osana Jonas ni ba poussa ba nzongisa bato ba bima na mokito ni ezaki impossible ezalaki impossible ta la conséquence ya désobéissance ya Jonas. Conséquence à désobéissance à Jonas. Jonas a dit il n'y a plus de choix. Alors il faut boire quand on a quatre mailles. Jonas a dit il faut boire quand on a quatre mailles. Pour gagner n'a pas attirer malheur. Jonas quelque part il a reconnu. Et le caliboso d'abord c'est la reconnaissance. Il faut reconnaître quand nous péchons. Tant que nous tambola ma belle liboso et ensemble bien aimé. Donc on s'en la rassemblante. Il faut te reconnaître. Pour Bible même sur là oh nyo so reconnaître ma benaye avant tout senga bolimbi sinzamba lobi premièrement oh tout ce qui reconnaît ses péchés et les confesse il est juste et fidèle de lui pardonner. Alors bika atena ma commune alors bika teke bon confesser ma soumou na bino non il faudra d'abord reconnaître que tu es un péché. Il faut reconnaître d'abord que ça mouta masumu. Tango yo reconnaître que osali mabeli boso nzambe. Tango yo reconnaître que osali masumu. Et par après avoir reconnaître et par là ndeko senga bolimbi sinzamba bolimbi sayo. Jonas il a reconnu, a reconnaître que ngam na sa ko attirer malheur na kata bato. A reconnaître que ngam na yebino ba problème na oesika. Bien aimé biso ba chrétien, to koko tambola na orgueil te. To koki ko lo barate que so na lobi be ba lo baranga penza yo muto sambelaka. Oso yo kamokili soni ebongo nzambe na lola il faudra la biso to reconnaître ka tango to sali mabe bien aimé ko betisa muninga no libaku okoko loba muninga no likambo sali epasi bien aimé reconnaître avant yo senga no bolimbi si pa nzambe zonga pa mutuana yebise ma chère pardonne-moi na loba ki no likabo esala ki opacité na zikisa ki motema na yo kisa ki opasi yango na reconnaître mabe nanga pardonne-moi tango yo sengi pardon nzambe na lola a pardonner yo directement mais le loba chrétien to aussi orgueil to lati to suis qui évangéliste na biso to lati to suis qui servant de l'Éternel na biso to lati to suis qui pasteur na biso to lati ato sali no mabe ti t'en fous olobi na kosenga nanga pardon te olobi na ko reconnaître te ozo we la ko kende pa nzambe alors liboso o reconnaître ki te Jonas il a reconnu d'abord na bato yazaki na bango na kata bato ata bato na bazala ki bato na mabe po Bible lobi nanga tan bato na basa ko invoquer nzambe Bible comme nzambe na bango na deux minuscules donc c'est-à-dire ce sont les gens au batabola na robanga nzambe te. Mais Jonas a tali identité na bango te, a tali ba comportement na bango te. Il a premièrement reconnu liboso na bango que ngandem na sa ko attirer malheur oyo. Ngandem na so il a bino ba problème oyo. Mais le lobiso ba chrétien qui no lende la tibiso.
lelo ki lolenge lati biso tolingi ko reconnaître te soki tosali mabe olobi na koyebisa ye te olobi na kosengi pardon te na kofuka makaka kuna nzambe alimbisa ngai nzambe alimbisa ngai malgré l'Éternel avait une mission na Jonas mais nzambe andimi d'abord que Jonas pardon andimi nanu ko reconnaître et puis na suka yebisi bango na sali mabenga na tirer malheur oyo bolimbisanga boboka na bino nga na mai Jonas akoko loba pe tofuka matosenga mawa nzambe akoko loba tofukama bien aimé ngam na meme bino malheur tofukama tosenga mawa nzambe mais Jonas andimi a subir ba conséquences ya masumu na ye andimi a subir désobéissance ya masumu na ye andimi ba bwaka ye na mai ko bwaka Jonas na mai eza conséquence ya désobéissance ya nzambe eza conséquence nango yango na bwaka ki na mai nzambe tango zo reconnaître que saleri mabe et puis on ndimi ba conséquence nango bien aimé na lingi na rassurer yo ondimi liboso nzambe olobi na salaki mabe nzambe conséquence nango naza nanga prêt yaza nanga prêt ya punition oyo ko pesanga yeba ke nzambe tanga za ko pini aza ko pini yo azo pini yo te pa nyokola yo azo pini yo te pa boma yo mais yeba ke punition ya nzambe ezo tambola nzela moko na bolingo punition ya nzambe ezotambola nzela moko na bolingo bien aimé punition ya nzambe ezotambola nzela moko na bolingo Jonas a reconnaître alobi ngam naza ko attirer malheur oyo ngam naza ko attirer malheur oyo lelo biso bana nzambe tolingi na biso kondima mabe na biso te tolingi na biso kondima ba défaut na biso te tozomona ke biso toleki bolamu mingi tozomona ke biso toleki na Yesu Masiya kutu na sainteté tokoma komona lokwa ke biso nde toza mukoleka batunye sotu ya mokili tozo reconnaître mabe na biso te il nous faudra to reconnaître mabe na biso to reconnaître même vis-à-vis ya bato baza pembeni na yo vis-à-vis ya bato yo sali mabe pour Jonas a sali bato wana mabe bato wana ba perdre ba vie na bango pe je crois que ça peut na bato musulem su ba bwanga maki na kasa mai na kobanga na o bible lobité pour déjà bato tanga zaka na mouvement mutunye sotu akota na kobanga bato wana ba perdre ki babilo na bango donc basala ki basala o basa ba commerçant donc c'est-à-dire que quelque part on a vu na bango na business na bango faillite kotaki po biloko na bango tanga kwa ki na mai ba récupérer kango le souste nyoso to nezaki likolo Jonas mais Jonas il a reconnu a reconnaître bingam na sa ko attirer malheur oyo ngam na sa ko attirer ngo ngam na eli bino pasi oyo bolimbisanga bobuaka na bino ngai bato wana batali Jonas eloko sa les a quittés balobi nzambe ye moko alobi makila na ye kwa na mituna biso te. Et puis, reconnaissance à Jonas. Ce que j'ai aimé, c'était quoi? Reconnaissance à Jonas. Et même batouana na repentance. Alléluia. Comme kitisa ya Jonas. Et même batouana na repentance. Bien aimé, tango biso toza comme kitisa. Tango tozo reconnaître kama ben na biso. Bien aimé, ezo mema batouana na repentance. Lelo même na kasa ndako na biso ba maman. Mi bal na so ba okoma ba incrédule. Je parle pas trop de maman. Mais na lingina introduire moi lokwana. Mi bal na so na kasa ndako ba okoma mitema makasi. Mi bal na so na ndako balingi ko bongwa mate po biso na biso ba mama to makoma be biso na ba mama to lingi ko changer te mobali na ko changer ndeni mobali na ko changer ndenge nini soki biso ba mama to changer caractère na biso bien aimé to benga bango sur l'église to mona ka yemo ka komi olingo bondela kaka mama to bondela obandi kaka Yesu azali awa yepa Yesu azali boko mokeni c'est parce que mobali nozo mona ke changement ça katina yo azo mona ke komi kiti c'est parce que ça katina yo azo mona ke osali susu oyo zala kité yango ne salema ki pa Jonas à reconnaître a reconnaître alobi bobuaka na bino ngai bobuaka nga na mai alobi bobuaka nga na mai. Alors na 14 alobi alors il invoqua l'Éternel et dit oh Éternel ne me fasse pas pécher à cause de la vie de ces hommes nazo lukaza mulai Jonas alobi bobuaka nga na mai et batuana à cause de la reconnaissance à Jonas batuana ba se repentis ba bongola ki mitema Nzambe na lola apambola biso bien aimé, nous devons reconnaître nos fautes. Mercredi prochain, par la grâce de Dieu,
toko continue na ngolu ya nzambe koyeba suite ya Jonas kobwaka na mai nini o esalemaki na sima. Tika nzambe na lola apambola biso na pokwa lelo, nzambe na lola abenir biso na pokwa lelo, oyo toyoki na pokwa lelo to garde yango na mitema na biso, to kangi misu na biso bisika toza, to banzi kopesa nzambe merci pona maloba na ye. Éternel Dieu Seigneur, mon âme te bénit. Papa, je dis merci pour le moment où tu as passé na présence na yo. Kombo na yo ekumisama ene tola ma Père de gloire. Seigneur, tika ete maloba o toyoki na pokwa lelo nzambe ezala maloba o tokotsa na misala. Maloba o nzambe toko mettre na pratique Seigneur. Molimo mo santo achever œuvre na yo na ba vie na biso. Molimo mo santo yonde kamba biso na se na moi oyo. Papa toye ce soir otalisi biso. Nzambe sengeli na biso toyeba na kozala obéissant na ma volonté na yo. Et sengeli na biso tozala obéissant na maloba na yo. Yawe tika ete maloba na yo Yesu. Papa toyeba kotiango na pratique. Na pambolo na pokwa lelo. Yawe soirée ya lelo na maboko na yo. Reste ya soirée papa yo zwa contrôle. Molimo mo santo ko protéger biso. Makila na yo ko bomba biso na pokwa lelo. Dans le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. To beteli Yesu maboko makasi. Tobeteli Yesu maboko nzambe na lola apambola biso nyonso tu tozalaki na rendez-vous ya lelo. Nzambe na lola azwa lokumu tokutani mercredi prochain par la grâce de Dieu. Que mon Dieu vous bénisse. Bye bye.